Musungi salananga Musungi azalaka na biso kotikanga na mabe nanga te. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Que mon Dieu vous bénisse de partout où vous êtes, de partout où vous allez nous suivre, selon l'ère à laquelle vous allez nous suivre. Bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir, shalom, shalom. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Bien-aimés, c'est le temps de la race élue, l'ère de l'émission, le temps de la race élue, qui est animé par votre humble serviteur, le révérend Patience Pamelo Lukikeba, le rhumatologue, et le Seigneur a permis que nous puissions diriger son église, et qui est sur Yangambi, numéro 43, dans la commune de Kalamu, quartier Kimbangu, juste sur la route Elengesa. Le nom de l'église, c'est la mission évangélique, la race élue. Amen. Excusez-moi. Et bien-aimé, que mon Dieu vous bénisse. Alléluia. Et nous allons passer rapidement à la lecture de la parole du Seigneur. Nous allons toucher dans le premier livre de Roi, et dans son chapitre 21. Nous commencerons à partir du verset 7 jusqu'au verset 15. 1 Roi, chapitre 21, verset 7 à 15, que je vais rapidement lire au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ma Bible me dit ceci, bien-aimé. Alors Jézabel, sa femme, lui dit: est-ce bien toi maintenant qui exerces la souveraineté sur Israël? Lève-toi, prends de la nourriture et que ton cœur se réjouisse. Moi, je te donnerai la vigne de Naboth de Jezreel. Et Jézabel écrivit au nom d'Akab des lettres qu'elle scella du sceau d'Akab et qu'elle envoya aux anciens et aux magistrats qui habitaient avec Naboth dans sa ville. Voici ce qu'elle écrivit dans ces lettres. Publiez un jeune, placez Naboth à la tête du peuple et mettez en face de lui deux méchants hommes qui déposeront contre lui. Tu as maudit Dieu et le roi. Puis menez-les dehors, lapidez-les et qu'ils meurent. Les gens de la ville de Naboth, les anciens et les magistrats qui habitaient dans la ville, agirent comme Jézabel leur avait fait dire, d'après ce qui était écrit dans les lettres qu'elle leur avait envoyées. Ils publièrent un jeune et ils placèrent Naboth à la tête du peuple. Les deux méchants hommes vinrent se mettre en face de lui, et ces méchants hommes déposèrent ainsi devant le peuple contre Naboth. Naboth a maudit Dieu et le roi. Puis ils le menèrent hors de la ville, ils le lapidèrent et il mourut. Et ils envoyèrent et dirent à Jézabel: Naboth a été lapidé et il est mort. Et lorsque Jézabel apprit que Naboth avait été lapidé et qu'il était mort, elle dit à Akab son mari: lève-toi, prends possession de la vigne de Naboth de Jezreel, qui a refusé de te la céder pour de l'argent, car Naboth n'est plus en vie. Il est mort. Amen. Amen. Excusez-moi. Amen. Obeteli Yesu maboko makasi, bien-aimé. Esika nyonso ozali obeteli Yesu maboko makasi epai ozolanda biso. Amen. Et alléluia, alléluia. Nzambe aza malamu, Nzambe apambola yo. Awa toti kotanga liloba na Nzambe na mokana na 1 Roi, bien-aimé, na chapitre na biso 21, tosimbi verset 7, tokena ngoti na verset 15. Ya eza histoire ya Naboth na roi Akab et puis na reine Jézabel. Alléluia. Et okoya kotala à partir ya verset 1 kuna tuwe komona et papa moko na ville moko babengaki na kombo ya Jezreel. Papa wana kombo na ezalaki Naboth. Papa wana
libota na bango etikela bango elanga ya vino. Alléluia, bazalaki ba vigneron, bazalaki na bilanga na bango ya vino. Alors bilanga wana malheureusement ekangamaki na ndako ya roi Akab. Lokolo ezalaki kobota malamu, mabele ezalaki vraiment fertile. Amen. Mokolo moko roi Akab na kolula kaka bilanga ya bato, eloko ya bato. Aye koyebisa papa wana Nabot, pesa ngai bilanga na yo, lokolo ekangama na ndako na ngai, nalona potage na ngai wana. Amen. To soko moni moyen na pesa yo, opesa ngai yango ezate pona peso esika mosusu. Soko moni moyen te, pesa nga valeur nango, na kopesa yo mbongo. Soki na pesi yo mbongo, otikela nga bilanga oyo, ngai nasalela yango, yo kende pa mosusu. Papa wana Nabot alobi, non, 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 ça ne peut jamais se faire, parce que héritage ya ba papa na ngai, ya lipota na ngai, nakoki ko céder yango te. Amen. Or maloba wana epesaki ye pasi, epesaki roi pasi na motema. Moto ya boyeli ngai azongi na ndako na ye, akokaki kolia te, bayeli biloko, bayeli vino, biloko alingaka aboyi, akei kaka na ndako mbala moko alali. Bible lobi a tourné elongi na ye contre lui, souci ya makasi. Alors mwasi na ye reine Jezabel tangu aye, amen, aye komona mobali na ye aliete, atuni bato misala balobi non, roi aliete, alanieti na chambre. Pona nini oza na mawa, oza maladi to nini? Alobi non, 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 mawa na motema na ye ezali parce que nasengaki Nabot elanga na ye apesanga, to na somba yango, me Nabot aboyi. Alobi eza bilanga ba papa na ye, héritage na bango, akoki kopesa ngai yango te. Amen. Alors yango moni ezosala nga pasi. Jezabel alobi, est-ce que eza yo te roi nde oza koasire souveraineté ya mboka oyo mobima na Israel? Koma yo kopesa mobeko to koki koloba moto aboya? Ezalaka te. Alléluia. Papa wana boyi akaneli alobi azela akomona. Alobi vanda na yo okozwa yango, lobanga Jezabel te. Alléluia. Jezabel abimi aye kosala lettre moko na kombo na ye moko Jezabel te, me na kombo ya roi mobali na ye Akab. Azwi pe caché ya royauté, abeti na lettre wana. Azwi bato ya mboka na Israel, akorrompre bango, akosi bango lobi tala bokende boloba boye, bopublie gene, tala lettre yango, bokende koloba boye na bato ke Nabot kolo bilanga wana amodire Nzambe, amodire pe roi ya Israel. Donc luka bato mibale méchant bazwa batia ye liboso ya peuple, et puis bato wana baboma ye. Amen. Ba chef wana ba magistrat bango nyonso bandimi ba corrompre bango, bakei bazwi pe ba publier gene. Amen. Bazwi Nabot batia ye liboso, et bato wana mibale ya kanza wana balobi atala moto oyo moto mabe, amodire roi, lakeli roi mabe, lakeli Nzambe Israël mabe. En tout cas toboma ye. Bazwi Nabot, Bible lobi babimisi ye hors de la ville d'Israël. Amen. Bapama ye mabangati akufi. Tango akufi, bato wana batindi message pa ya Jezabel. Balobi notre reine, mutu ya biso Nabot otindaki toboma esi akufi. Yesu kwa sepeli tango ayoki sango wana. Ake koyebisa mobali na ye, réjouis-toi, sepela, telema, lia, mela, ve kende kozwa possession, kende kozwa bilanga wana o sengaki Nabot, oyo aboyaki kopesa yango parce que na minicho Nabot esi akufi. Alléluia. Bien-aimé, texte oyo touti kozwa yango, amen, ezali kaka nde poto illustre eloko moko, kolakisa esprit ya mabe oyo ezalaki na kati ya mwasi wana Jezabel. Alléluia. Ruse oyo ezalaki kati na ye, malinité oyo ezalaki kati na ye, mensonge oyo ezalaki kovanda na kati ya mwasi wana Jezabel. Alléluia. Donc mwasi moko mabe, donc akoki kokosa makambu, akoki komema mobali, kokotisa mobali na banzela ya mabe. Alléluia. D'ailleurs kutu depuis ayaka babalanaka na ye, azwi banzambe na bango ya basidonien. Alléluia. Banzambe ya Baal, banzambe ya ba Astarte. Alléluia. Akotisi yango na Israël, a induire mobali na ye na erreur, a séduire mobali na ye roi oyo azalaki na Israël, toyebaki kaka Nzambe moko l'Éternel, Dieu d'armée d'Israël, Adonai, Yahweh Sabaoth. Alléluia. Nzambe oyo ayebanaki na Israël.
mais azwi mobali na ye soki otali na 1 roi na chapitre 16 azwi mobali na ye akotisi ye lisusu akoma koadore meme banzambe na bango. Amen. Donc mwasi moko mabe rise lokuta malinité ezalaki kati na ye, esprit oyo ezalaki kati na ye, esprit ya séduction yango mpe bandaki kovanda kati na ye. Le même esprit de séduction toyei komona yango lisusu na Genèse na chapitre 39 kobanda na verset 7 ti na verset 10. Amen. Esprit wana ya Jezabel, esprit wana, alléluia, ezalaki susu ya séduction, ezalaki susu dans le chef ya mwasi ya Potifar. Amen. Mwana mobali abatu Joseph, mwana mobali kitoko elenge, abandaki na ye azalaki esclave abanda kosala na kati na ndako na bango na ndako ya Potifar. Alléluia. Moko ya bakonzi ya baintendant ya Pharaon kuna na Egypte. Alléluia. Alingi induire Joseph na erreur, amemie na nzela ya séduction ti akoseli makambo, amemie na barise ya ndenge na ndenge, mwana batu ti ake na prison. Alléluia. Donc esprit wana oyo ezalaki na kati ya mwasi wana Jezabel aye kobomisa mwana ya bato, papa ya bato Naboth. Alléluia. Esprit moko ya meurtre, esprit moko ya tuerie, mobomi ndoki Satana asalaki na kati ya mwana mwasi wana reine wana Jezabel. Alléluia. Abutumi bilanga ya bato. Amen. Akotisi mobali ne na kati ya mabe. Alléluia. Tala mwa ba esprit oyo ezalaki kati na ye. Amen. Yango na tina wana bien aimé touti kozwa texte oyo totangi. Amen. Tolingi tout déceler esprit oyo ezalaki na kati ya mwasi wana Jezabel. Alléluia. Yango na ye lelo. Amen. Na février oyo nalingi ngana yo tobanda enseignement moko, c'est-à-dire février oyo nyonso mobimba soki nzamba sungi biso tokokota na yango peti na mars parce que makambo akolobela eza ebele. Alléluia. Na thème moko ya monene o ngana yo tozobanda lelo na enseignement oyo tozopesa, thème moko ya monene, thème moko ya kitoko. Alléluia. L'esprit de Jezabel. Alléluia. Thème na biso o ya enseignement oyo tolingi topesa yo, l'esprit de Jezabel. L'esprit de Jezabel, thème, to premier thème na biso ya enseignement tozopesa yo na 2022. Nalingi vraiment olanda yango na bokebi nyonso. Amen. L'air nyonso soki ozotala BML télévision. Alléluia. Soki okomi kaka na 16h, 22h chaque jour, 1h du matin, 5h du matin chaque jour. Amen. Zalana bik na yo, zalana bloc note na yo. Amen. Okoma, Olanda, enseignement au malamu. L'esprit de Jezabel. To okolanda biso lisusu na YouTube, na Mère TV, Mère HD TV, Mère HD TV na YouTube. Okolanda biso, okobana kozwa ba enseignement oyo étape par étape sur l'esprit de Jezabel. Amen. Yaya okosalelanga exercice moko. Tango kaka ozolanda yango na BML télévision. Amen. Canal 37 kuna na T international. Alléluia. Tango kaka ozolanda yango zwa télécommande tia yango mopanzi. Amen. Banda sikoyo kolanda. Yebisa voisin yaka, yebisa libota boya tolanda. Amen. Esprit de Jezabel. Alléluia. Toye komona yango. Amen. Bien aimé. Esprit de Jezabel. Wanande thème na biso ya motuya tolingi tolobela na enseignement pour tozobandanga na yo lelo. Amen. Alors, grand thème yango wanande esprit de Jezabel. Alléluia. Nalingi okoma ndako epai ozali point 1. C'est-à-dire premier point, définition. C'est quoi l'esprit de Jezabel? Esprit de Jezabel est un nini. C'est quoi l'esprit de Jezabel? What is exactly Jezabel spirit? Ok? C'est quoi exactement l'esprit de Jezabel? Ça, c'est la définition. Point 1. Amen. Tolingi tolo baboy. Bien aimé, en réalité, nous avons un texte na biso, na 1 Roi chapitre 21. Alléluia. Toye komona que Jezabel en réalité était une personne physique. Alléluia. Jezabel azalaki moto lokola ngai na yo. Moto na makila na mai.
Amen. Jézabel azalaki princesse moko. Autaki na ba origine ya Sidon. C'était une Sidonienne. Alléluia. Mboka na bango Sidon, bango babanaki kosambela banzambe oyo ya biso te ya Israël. Bango babanaki kosambela banzambe ya Baal. Babanaki kosambela banzambe ya ba Astarte. Alléluia. Papa na ye azalaki roi ya Sidon. Alléluia. Donc azalaki Sidonienne. Autaki kuna ba origine na ye. Mais roi na biso ya Israël, Akab, alléluia, asepelaki na princesse wana, akei abali princesse wana, Jézabel. Tangu siko abali ye aye na Israël, alléluia. Tangu akumi na Israël, lokola mwasi ya roi, mbala moko bakomi kobenga ye reine Jézabel. Alléluia. Reine oyo ayaki kobungisa roi na nzela ya kibonzambe. Alongolaki roi na kibonzambe. Asalisaki roi makambo ya mabe ebele. Alléluia. Akomaki kosambelisa roi, ko faire adorer le roi Akab, même banzambe na bango banzambe ya bapaya. Mwasi moko mabe. Alléluia. Donc en réalité, Jézabel azalaki une personne physique, lokola ngai na yo zotala ngai. Alléluia. Jézabel pas azalaki moto, lokola ngai na yo. Même moto yango esi ya kufa. Mwasi yango esi ya kufa. Reine yango esi ya kufa. Kutu soko tali na 2 Rois na chapitre 9. Otali. Alléluia. Okoya komona ke liwa na ezalaki liwa ya somo. Alléluia. Babeta e batindika ye a partir ya fenêtre ya ndako. Akweya makila etanga ebembe na ye bambua batu balia yango. Donc Jézabel azana cimetière de Tilelo. Bambua balia ye. Badevora ye na miniti. Nzamba bimisaki bambua na zamba. Bambua ya bamboka nyonso baye balia mwasi wana parce que asalaki makambo mabe makasi. Abomisa ba prophète. Asala makambo mabe a détourna motema ya roi. Akotisa roi na banzambe mosusu. Abebisaki Israël. Atelemisi bikeko ya banzambe na bango na Israël. Biloko ezalaki interdit. Alléluia. Jézabel asalaki yango alors esepelisaki nzambe te. Na ndenge abomaka basali na nzambe, abomisaka ba prophète. Nzambe abandaki kosepela na ye te. Yango liwa na ye ezalaki ya somme. Alléluia. Donc Jézabel en soi, par définition, est une personne physique. Alléluia. Mais malheureusement, heureusement, une personne qui est déjà morte. Et si Akoufa, malgré que moi si wana Akoufa Jézabel, mais esprit na ye, ti le loyo, ezo sala kaka, kati na bato. Alléluia. Ye moko moto si Akoufa. Alléluia. Mais makambo na ye ya mabe, misala na ye ya mabe, molimo na ye ya mabe, molimo na ya mbindo. Si les lots, ils ont continué que ça là dans le chef de plusieurs personnes. Alléluia. Esprit à Jézabel, bien que yé moko kufa, mais esprit na yé ti les lots, ils ont ça la kaka, kati na bomo yabana bato. Ils ont ça la na kati na bana na nzambe. Ils ont ça la pe kati na ba païen. Alléluia. Ils ont molimo, ils ont bébi sa bana na nzambe bele. Ils ont bébi sa bato et bele. Alléluia. L'esprit de Jézabel continue à agir jusqu'à aujourd'hui. L'esprit de Jézabel continue à se manifester dans la vie de plusieurs personnes jusqu'à aujourd'hui. Alléluia. Bato belé bazo bate bazo sala makambo mosusu o Satan azo salisa bango mais bazo bate ke molimo na ya Jézabel nde enfuta bango nde yango mtezo salisa bango makambo wana. Alléluia. Bato mso zo mona azo sala neka makambo lokola normal. Alléluia. Azo sala soit masumu moko bazo mona ngo normal. Alléluia. To makambo mso azo sala pona ye azo mona eza normal eza nango lisumu te eza nango mabete mais nzoka nde eza na molimo moko o eza derrière wana ezotinda ye molimo ya Jézabel. Alléluia. Bien-aimé na kosenga yo ozala toujours branché ozala scotché na biso. Alléluia. Olandaka biso l'air nyonso na Bemel télévision. Alléluia. 16h, 22h, 1h du matin et puis 6h du matin. Okokuta biso tozawana ba semaine oyo nyonso tokobandaka ko décortiquer ko fungola malembe l'esprit de Jézabel. Alléluia. Tokopesa ba caractéristiques, tokopesa ba signe, tokopesa biloko na yango ebele. Alléluia. Il y a esprit de Jézabel. Donc soki kaka omoni révérend patience Pamelo le rhumatologue a telemi liboso na TV na yo to afandi liboso etando na yo partout ali ya wakana no téléphone et waka plutôt télécommande na yo mopanzi. Alléluia. Banda kolanda enseignement oyo et kopambola yo parce que esprit de Jézabel ils ont bomba mabala
ezoboma bandako, ezobebisa bavia ba jeune, ezobebisa ba papa, ezoboma, ezopanza même na ba église. Alléluia. Esprit de Jézabel oyo. Amen. Ebele boyebi te esprit de Jézabel ezanini. Donc musu oyo kaka kombo Jézabel, Jézabel. Mais en soi oyebaka te ezanini. Alléluia. Yango na uti koyebisa yo, Jézabel azalaki moto lokola ngana yo, mai na makila. Alléluia. Na poso nzoto. Mais moi si yango esi akufa po azalaki reine. Esi akufa. Alléluia. Ebembe na ye bamboa balia ye. Amen. Po azalaki makama be. Mais malgré que akufa, esprit na ye, si lelo ezo continuer kaka kosala, ezo continuer kolanda batu, ezo continuer ko envoûter batu. Alléluia. Wana point A. Point 1. Point à liboso. Premier point, définition. C'est quoi l'esprit de Jézabel? On a outil koyebisayo. Alléluia. Mais bien aimé dans le Seigneur. Et Sengeli oyebali susu eloko moko. Tolobi que bien que Jézabel a kufa, mais esprit na yeti lelo ezo continuer ko sala kati na batu. Alléluia. Ezo sala kati na banani. Amen. Alors 1A. Comment 1A? Amen. Point 1, définition. 1A. Oyeko koma homme. Alléluia. Homme oya mobile. Amen. Awa tolingi tomona ke esprit ya Jézabel, bien que azalaki reine, azalaki mwasi, mais esprit na ye ezo sala lelo pe na kati na bana mibali, kati na ba jeune garçon, kati na ba papa, kati na bana mibali. Alléluia. Dans l'homme. Bien aimé sengelo simba eloko oyo. Tolobi boye. Chez l'homme, cet esprit de Jézabel, amen, esopéraka na kombo ya Jézabel te. Alléluia. Esprit on ya Jézabel, soki alingi ya kota, to soki akoti kati na mwana mobali, to soki abani kosala na vie ya mwana mobali, na vie ya papa songolo, na vie ya garçon to jeune homme songolo. Alléluia. Alataka lisusu kombo ya Jézabel te. C'est toujours le même esprit, mais il change de nom. Alléluia. Ce qui a quelque chose n'est pas à mwana mobali. Kaka yo wana même esprit, mais a change ka kombo. Alléluia. Alataka kombo ya esprit ya Asmodée. Alléluia. Simba kombo oyo. Koma yango malamu. Alléluia. Esprit ya Asmodée. Alléluia. Donc, ce que sala na kati ya mwana mobali. Jézabel a koti na vie ya mwana mobali. Jézabel a koti na makambo mwana mobali. Alléluia. A koti na bafere mwana mobali. A koti na vie ya mwana mobali. Alléluia. A kozala suna kombo na Jézabel. Toujours le même esprit de Jézabel. Mais il change le nom. Parce que aye ko opérer siko na nzoto mwana mobali. Alati siko kombo ya esprit ya Asmodée. Alléluia. Akomi kobenga masikoyo Asmodée. Amen. Siko esprit ya Jézabel. Et pas ya mwana mobali alati kombo ya esprit ya Asmodée. Alati kombo ya Asmodée. Nenge nini okoyeba epai na mwana mobali oyo, epai na papa oyo, eloko nini ekolakisa yo ke esprit ya Asmodée nde ezotungisa ye. Esprit ya Jézabel alati kombo ya Asmodée nde ezobundisa papa oyo, to ezobundisa jeune homme oyo. Alléluia. Ndenge nini okoyeba, elembo nini okoyebela yango. Alléluia. Que esprit ya Asmodée nde ezosala kati na mwana mobali oyo. Alléluia. Bien aimé, okoyeba yango na langage, to na comportement ya mwana mobali wana, okoyeba yango na ruse. Alléluia. Okoyeba yango na ruse. Okomona un garçon, un papa très rusé. Alléluia. Molimo nyoka. Bible zoba na biso na Genèse na chapitre 3 na verset 1. Amen. Le serpent était l'animal le plus rusé parmi tous les animaux que Dieu avait créé. Alléluia. Genèse chapitre 3, verset 1. Donc, aïe sikoyo pa na mwana mwasi. Aïe na séduction. Aïe na maloba ya sukali. Aïe na maloba ya ruse. Alléluia. Le même esprit de comme on a acte des apôtres pa ba yekoli. Mwana mwasi moko azolanda ba yekoli tango nyoso ba apôtre Paul. Kutango oyo bazapena basala nzamba solo. O bazapena basala nzamba solo. Alléluia. Menzo kande na kati na esprit ya nyoka. Piton ezalaki kati na ye. Yango na lobaka l'air nyonso na bana na nzambe.
Tango ozoyoka mutu azoloba na yo likambo songolo, alléluia, yoka ye, mais ko se limite kaka na maloba oyo ya lobite, alléluia. Senga na nzambe atalisa yo ke tango musu na maloba to na lisolo oyo aye kobetela yo, peut-être ruse eza na kati, moto soki aye kosolola na yo, moto aye kobetela yo lisolo, alléluia, sala effort wana molimo na nzambe asunga yo oyeba l'esprit qui est derrière toutes ces paroles, alléluia, amen. Parce que bato ebele okomona ye ayeli yo na maloba ya sukali, amen, ayeli yo na maloba ya sukali, nzoka nde na kati ya maloba wana eza na ruse, eza na malignité, alléluia. Oyo kaka mutu moko risé, oyo kaka mutu moko bazobenga malin, alléluia. Donc ayeli yo lisolo moko boyo ozomona ngo malamu et tout ça ekozala bien, mais nzoka nde na nsima nango aza na makanisi mabe oyo abongisi mpo abebisa yo mpo adétruire yo, alléluia. Donc tango moni mwana mobali to papa songolo, un jeune homme, un garçon, alléluia, un homme omoni ye azoyela yo na maloba ya ruse, azoyela yo na maloba ya malignité, alléluia, yeba déjà que esprit de Jézabel nde ezotungisa ye, mais lokola aza mwana mobali abombi kombo na ya Jézabel kaka le même esprit, mais aye sikoyo na kombo ya Asmodée, alléluia. Et kati na mwana mobali esprit ya Jézabel asalaka na kombo ya Jézabel te, asalaka na kombo ya Asmodée, kanga kombo o malamu Asmodée, alléluia. C'est toujours Jézabel mais qui opère dans l'homme, alléluia. Okoyeba yango ndenge nini na ruse, okoyeba yango lisu ndenge nini ke mwana mobali oyo kati na Asmodée moto azosala, okoyeba yango na malignité, alléluia. Okoyeba yango de lembo mususu la séduction, amen. Okomona bana basi ebele, alléluia, mobali moko bo atondisa mine esprit ya séduction, na esprit ya nyoka, esprit ya python, alléluia. Souvent tango balingaka bino ba maman, ba sœur, ba jeune fille, alléluia, nos filles tango ba garçon ba ka ko déranger bino, azoya po détruire vie na yo, azoya po bebisa vie na yo, akoki kozala tango mosusu aza motu aza na misala mabe, esprit wana ezotungisa ye eza kati na ye, alléluia. Mais akoyela yo na maloba sukadi, abandi koséduire yo, abandi koloba no maloba malamu, maloba wana ti yo pe mwana mwasi okomi séduite omitiki, alléluia. Tango mosusu but na ye ezalaki azwa vi na yo, abebisa yango, aboma makambo na yo, abebisa étoile na yo, ayeli yo na nzela ya maloba sukali, maloba ya séduction, alléluia. Tango moni mwana mobali azoya na maloba moko ya séduction, alléluia, yeba ete esprit ya Asmodée nde ezotungisa ye, alléluia. Tolobi okoyeba yango na bilembo ya ruse, okoyeba yango na bilembo ya malignité, alléluia. Moto aza malin okoya koyeba yango lisu na bilembo ya séduction, alléluia. Okoyeba yango lisusu na molimo ya impudicité, amen. Okomona mwana mobali oyo Asmodée azotungisa, alléluia, un garçon, un papa impudique, alléluia, très impudique, ye aloba atala te. Okomona papa moko mukolo me ye aloba kaka babeki, alléluia. Okomona ata soki azobina ye akobina ba mabina moko bo ya insanité, azobina na ndenge moko trop impudique, alléluia, oyo bato bakozala à l'aise te. Oko comprendre que mutu molimo ezotungisa ye eza Jézabel mais Asmodée lokola za mobali, alléluia, amen. L'impudicité soka fungoli monoko na ye yalobaka ba bêtise, alobaka makambo malamu te, alléluia. Okoya koyeba lisusu Asmodée azotungisa papa oyo na molimo lokola ya pédophilie, amen. Soko tali Molière, alléluia, otali chaîne à télévision Molière, papa Molière nzamba pambola yo papa ne malemba, alléluia. Soko tali chaîne na ye chaque jour alakisaka bato na émission na ye moko kini makambo, alléluia. Oya komona kuna balobelaka toujours bato papa mokolo, oyoka papa akomi déjà na 50 ans, papa akomi déjà na 30 et quelques, mais azo violé mwana ya 2 ans, azo violé mwana ya 8 ans, azo violé mwana ya 6 mois, alléluia. Donc papa ye esengo na ye ezalaka kaka na bana mike, un pédophile. D'autant au moni mutu aza na milimo na ya pédophilie, alléluia. Esprit oyo emvuta ye, esprit oyo dérangeaka ye, eza nde esprit ya Asmodée, alléluia. Okomona ngona bilembo ya pédophilie, alléluia. Okomona yango lisusu
elembo mosusu oyo Asmodée azo déranger mwana mobali. Alléluia. Na homosexualité. Alléluia. Ou tobengaka ba PD. Le temps ozomona mutu aza PD. Alléluia. Ozomona mutu aza homosexuel. C'est-à-dire que mobali ye abimaka na basité. Ye abimaka na baninga na ye mibali. Alléluia. Makambu Bible loi Moïse ayaki nango na Lévitique. Alléluia. Lévitique chapitre 20. Makambu wana okomona nde sikoyo papa wana. Bilembo wana to jeune garçon wana okomona ngo kati na ye. Un jeune homme homosexuel, un papa homosexuel. Tango zomona mutu aza homosexuel, mutu aza PD. Alléluia. Mbala moko koloba molimo ebundisaka ye. Ezande molimo ya Asmodée. Jezabel kaka ye wana. Mais lokola ye kati na mobali a changé kombo alati kombo ya Asmodée. Alléluia. Okoyeba lisusu Asmodée zotungisa mwana mobali na ndenge nini. Okomona ngo na elembo ya pornographie. Alléluia. Donc ye ndenga za na ye wana papa wana. Ye asepela katalaka na ye kaka ba film ya bokeseni. Alléluia. Ba film ya porno. Amen. Ba film ya bokeseni. Ba film oyo papa na mama boko kotala te mwana na nzambe boko kotala te. Alléluia. Ye ba revue na ye. Soka koti na internet na téléphone na ye. Alléluia. Ya lukaka ba site oyo ya porno. Biloko yake na kotala yango wana. Biloko ya sepelaka nango yango wana. Alléluia. Tango zomona muta tondi sami na milimo wana. Alléluia. Oko comprendre directement que molimo ya Asmodée les déranger vinaye. Alléluia. Oko yeba yango ne lembo mosusu que Asmodée zo déranger papa oyo to jeune homme. Asmodée muto zo déranger. Alléluia. Oko yeba yango lisu na molimo ya masturbation. Donc on dit mwana mobali alingi ko se masturber l'air nyonso. Alléluia. Wana na tchena nous entre parenthèses. Bien aimé wana pe eza enseignement mosusu na kozongela yo sur la masturbation. Alléluia. Na ko lakisa yo masturbation eza nini. Na ko lakisa yo ba conséquences nango ba désavantage nango na vie spirituelle ya mutu. Alléluia. Oye ko memela yo baby si pe vi na yo mobimba. Otika lipobo takate. Alléluia. Mokili pe seki yo négligé yo. Na kozongela yo na masturbation. Alléluia. Mais ngina yebisoka ke no masturbation eza moko ya bilembo oyo lakisa ke mwana mobali oyo, papa oyo, jeune homme oyo, garçon oyo. Alléluia. Akangami na molimo oyo bazobenga ya Asmodée. Alléluia. Donc tango moni mwana mobali na ruse, na malignité, na séduction, na impudicité, na pédophilie, na l'homosexualité, c'est-à-dire ba pédé, omoni na kati ya pornographie, omoni na kati ya masturbation. Yebaka soko moni bilembo wana eza kati na mwana mobali. Yebaka nde Jezabel ye wana me alati kombo ya mobali. Alléluia. Ya Asmodée nde azosala na kati ya nzoto ya mwana mobali wana. Alléluia. Tolobaki Jezabel si akufa na ye, me molimo na ye ezo continue kosala kati na bato. Tolakisi yo ndenge nini ezosala na kati ya bato, bato catégorie ya mibali, les hommes. Alléluia. Tolakisi yo. Amen. Sikoyo kende na B. Point 1. Définition. A. Homme. B. Femme. Alléluia. Toye koloba. Esprit wana ya Jezabel ezosala non seulement kaka kati na bana mibali na kombo ya Asmodée, mais azosala pe na kati ya basi bango moko. Alors na kati ya basi a changea kombo te, a garda kombo na ye wana ya reine Jezabel, esprit Jezabel. Alléluia. Soki aye kosala na nzoto ya mwana mwasi, aye kosala na bombo ya mwana mwasi, azobenga makaka na même kombo na ye ya Jezabel. Alléluia. Donc chez la femme, a gardé toujours identité na ye ya Jezabel, c'est-à-dire esprit de Jezabel. Alléluia. Et ça na bilembo ebele. Oyo ya komona ke no mwana mwasi oyo, esprit ezotungisa eza esprit ya Jezabel. Yango nde ezosalisa ye makambo. Alléluia. Bilembo yango eza nini? Makambo nini okomona? Alléluia. Oyeba ke oyo eza molimo ya Jezabel nde ezosala kati na jeune fille oyo. Molimo ya Jezabel nde ezosala na kati ya mama oyo ya libala. Molimo ya Jezabel nde ezosala na kati ya mama oyo. Alléluia. Okoyeba yango ndenge nini? Alléluia. Molimo ya Jezabel na kati na mwasi agardaka toujours ndenge na otolo bakombo na ye ya Jezabel, esprit de Jezabel.
kati na mwasi aza Asmodete, aza kaka Jezabel. Regardez ebenga melonaye appellation na kaka moko wana. Alléluia. Mais kati na mwasi okoya komona yango mwasi to sorte ya basi oyo ba induisaka to batindaka to bakotisaka mibali na bango kaka na ba erreur. Alléluia. Neti sokotali na 1 roi na chapitre 16. Alléluia. Otali na verset 31 okiti na verset 33. Oya komona ke non roi Akab abali reine Jezabel. Mwasi otozolobela oyo esprit otozolobela mukolo nango. Alléluia. Roi Akab abalaki mais Jezabel wana azalaki mopaya ndenge na yebisaki one bande azalaki une sidonienne. Alléluia. Bango baona kosambela banzambe moko te na nzamba Israël. Na Israël to bana kosambela Yahweh Sabaoth, l'Éternel, le Dieu des armées. Alléluia. Ye wana babana kosambela roi Akab babana kosambela lokwa ba papa na ye ba Salomo ebele bango nyoso ba David babana kosambela nzambe wana. Metangu ye Akab aye kobala mwasi wana bango bana kosambela banzambe mususu banzamba bapaya bango bana kosambela banzambe ya Baal banzambe ya ba Astarte. Alléluia. Induire mobali na ye alungoli na nzela ya nzamba Israël akotisi ye na nzela ya banzambe na bango ya Baal. Roi Akab atiki nzamba Israël atelemisi bikeko ya Baal ba statue ya Baal. Alléluia. Akomi ko gumbamela Israël a entraîné bato mususu bakomi kosambela na Israël banzambe ya bapaya. Alléluia. Donc eza sorti ya basi oyo esprit ya Jezabel ezotungisa bango lokola mwasi mosusu ya Job. Alléluia. Basona nyonso mitema mabe na Bible tanga bakombo na bango te. Alléluia. Mwasi ya Job peto bakombo na ete. Mwasi ya Potifar na molimo wa séduction toye bakombo na ete. Alléluia. Mwasi ya Job aotinda Job lokola pasi eleki basi bakoka kosupporte pasi te basi bakoka kolekisa quarantaine te oyo nzambe azolekisa mibali na bango saison to époque oyo ya désert oyo nzambe permettre mobali na ye aleka eza na basi bakoka kosupporte yango te. Alléluia. Basi balingi bazalaka kaka kovivre dans le lit basi balingi balataka kaka bien basi balingi bazwaka kaka. Alléluia. Basi balingi batambolaka na mituka basi balingi kaka bamonaka bango. Alléluia. Basi wana bakokaka pasi te bango wana nde batindaka mibali na bango na baerreur bango wana nde balongolaka mibali na bango na nzela ya nzambe batindi mibali na bango na nzela ya kisi. Alléluia. Ebele ozomona bazosimba bakisi awa yaya ntango mosusu ezalaki posa na bango te. Alléluia. Ye moko ande kokangane motema na pasi na ye mais mwasi na ye akokaki kosupporte pasi wana te. Ntango azotala baninga na ye ntango azomona famille na ye ndenge bato mosusu bazovivre libanda ndenge bazovivre. Alléluia. Aye atali mobali na ye abani kopousse mobali na ye tina mabe mobali mpe soki nzambe azalaki te mobali abimi na nzela ya nzambe. Alléluia. Akoti na banzambe mosusu lokola roi Akab. Alléluia. Na pambolaka mingi Job. Alléluia. Bible lobi Job malgré pasi na ye mais il n'avait pas péché. Alléluia. Bien que sa femme l'a poussé. Alléluia. A péché contre ce Dieu. Mais Job, la Bible dit, il n'avait pas péché. Alléluia. Finga kaka nzambango. Tala nengo komi. Biloko nyoso alaki nango kei. Bana nyoso bakei. Bungu zotika laka intègre. Zotika laka fidèle na nzambe yango pona nini. Ozo respecte. Finga yo kufa no kambala moko po paseleki. Alléluia. Job a répondre à l'obi femme insensée. Jezabel. Alléluia. Oyebite ke nzambe mutu apesaka. Peye kaka zwaka. Alléluia. Lokola pesaki a décidé à soi. Siko ngai Job, problème na ngeza nini. Alléluia. Papa na ngai nzambe apambola yo. Yo ozo telemela ba rize nyonso mwasi no azoyela yo. Alléluia. Koluka kobimisa na nzela nzambe. Ezala ba jeune garçon ebele. Alléluia. Azalaki na ye kosambela ayaka na ye église. Amen. Mais akutani na mwana mwasi moko azana esprit ya Jezabel. Mwana mwasi wana alongoli na nzela ya église. Alongoli na vie ya nzambe. Frère ozolanda ngai chose aliao. Alléluia. Ozolanda ngai ko changer te. Ko changer chaîne te ko zapete. Yaya ozolanda ngai. Alléluia. Sœur yope opengwisi mwana mobali ya bato. Ozolanda ngai. Alléluia. Yebaka molimo wana oyo etindaka yo ntango nyonso. Ntango mobali to kopena yo wana. Alingi akende na ye na église. Yebisi kokende église te. Tovanda na biso awa. Tokende promenade. Tokende boîte. Tokende na biso na banganda. Alléluia. Molimo wana oyo etungisaka yo eza nde molimo wa Jezabel. Ozolongola mwana bato na nzela ya nzambe.
Alléluia. Yo pe mwana mobali ozolongola mwana batu ya mwasi na nzela ya Nzambe. Alléluia. Ezande esprit ya Jezabel oyo ezotungisa yo. Alléluia. Yebaka yango bien-aimé esambiselo ezali. Mokolo moko Nzamba akosambisa yo. Alléluia. Yango nangi napesa yo conseil ya malamu frère, napesa yo conseil ya malamu sœur. Tango ozolinga mwana mobali. Alléluia. Soki oza chrétienne, linga mobali oyo aza chrétien. Alléluia. Soki oza chrétien, linga pe mwasi oyo azali chrétienne. Alléluia. Bible ezoloba na biso, alléluia, na mokanda na 1 Corinthiens. Amen. Keba yo oza chrétien olingi mopagano. Mopagano na akoki kolongola yo na nzela na Nzambe. Alléluia. Okutani na jeune fille moko azotungisama na molimo ya Jezabel. Alléluia. Akoki kolongola yo na vie spirituelle. Alléluia. Okomi kolanda ye na vie ya babwati. Okomi kolanda ye na vie ya masanga. Akomi kosalisa yo makambo oyo yo bandeki kosala te. Éducation spirituelle oyo yo ozalaki na yango te. Mais mwana mwasi wana depuis olingi ye akotisi yo na kati éducation wana alongoli yo na pembeni na Nzambe. Mwana mwasi wana aza Jezabel. Alléluia. Jezabel nde ezotungisa ye. Alléluia. Neti reine Jezabel. Amen. Alongolaki roi Akabe na nzela ya Nzambe akomofukamisa ye liboso ya bikeko ya banzambe ya babal. Alléluia. Mwana mwasi oyo azotungisama na molimo ya Jezabel. Non seulement akoki koinduire mobali na ye na banzela ya mabe. Amen. Okoyeba lisusu elembo wana na kati ya mwana mwasi wana ke oyo Jezabel moto azotungisa ye. Elembo mosu okoyeba eza nini? L'impudicité. Alléluia. Ndeka tolobaki na bana mibali soki asmonda azotungisa mwana mobali okomona pe impudicité. Onga naza tata mapasa, onga naza mama mapasa, na lobatala te monoko pulu pulu. Alléluia. Ya lobaka na yeba bêtise, pona yeba bêtise ba insanité, et ça normal. Une femme impudique. Alléluia. Abanga kati bana mike bazali awa, abanga kati mikolo batu bazali awa. Alléluia. Ya lobaka kaka makambo soni ba bêtise kaka bimaka na monoko na ye. Alléluia. Tango moni mwana mwasi na bilembo ya ndengwana. Alléluia. Molimo wa Jezabel ndezo bundisa ye. Alléluia. Yo babengaka mère double. Alléluia. Yo babengaka mama atala te, frère atala te, papa aloba atala te. Alléluia. Yebaka yango molimo ezotungisa yo, yo frère eza molimo ya Asmodée. Yo sœur, yo mama eza nde molimo ya Jezabel. Yango nde ezotungisa vina yo. Alléluia. Ekomema yo na esambiselo mokolo moko. Amen. Okomona elembo mosusu à part koinduire mobali na erreur. Alléluia. À part impudicité, aloba atala te, ba insanité kaka ye. À part wana, il y aura encore l'infidélité. Alléluia. Okomona mamo yo abala. Mwana mwasi yo abala. Alléluia. Mais elle est infidèle na ndako na ya libala. Alléluia. Donc ye ozomona mwana mwasi oyo yo akoka kovanda na mobali moko te. Akoka kovivre na mobali moko te. Banda ye azalaki nanu célibataire. Alléluia. Okomona ye azo vivre na 3-4 garçons. Alléluia. Tango pa ye kobala molimo wana ya Jezabel banda kotungisa ye depuis azalaki nanu jeune fille. Alléluia. Molimo wana elandi ye tina ndako libala. Et puis batongo pe bazalaka na chance ya mabala. Alléluia. Mingi Jezabel asalelaka ba fille o mingi bazala kitoko. Basi ya kitoko wana mama limbisa ngai. Alléluia. Limbisa ngai yo mama kitoko. Amen. Mais soki ozana Nzambe te, yebaka yango ozala instrument moko très facile, oza cible facile. Kitoko na yo wana. Yango nde Jezabel akoya. Akokota na kati, ate séduction kati na yo. Alléluia. Obandi ko séduire batu, obandi ko bebisa milimo wa batu. Alléluia. Et souvent, tango moni mwasi atondisami na molimo ya infidélité, azana ndako libala, me ba makangu kilikili. Alléluia. Mama o alingi kovanda na ndako libala te. Yeba makangu kilikili. Donc mobali ya ndako pona ye atondaka ye te. Ongana koka mobali moko te. Il faut nazalaka pe nazaka te l'air nyo tuka matembele. Il faut ko chanjaka matembele pondu, mbika, madesu, ngombe, soso. Osomona tango zoka mutu azoloba makambo ndengwana. Yebaka deja yete mutu azoloba yango. Mais molimo eza kati na mama wana. Molimo eza kati na jeune fille wana. Molimo na Jezabel. Alléluia. Ndezo tungisa yo bien-aimé. Yebaka. Alléluia. Esambiselo. Esali.
Amen. L'esprit de Jézabel, katna mona mwasi, elembo musoko yeba yango na prostitution. Alléluia. La prostitution. Okomona mwana mwasi. Alléluia. Mwana mwasi kitoko, nzoto kitoko, elongi makambo nyonso bien. Mayele pe na français. Alléluia. Mais ezana molimo moko ekota kati na ye. Molimo wana ebimisa ye na ndako. Molimo wana etambusaka ye. Ekoma kokutanisa ye na bamibali ebele. Alléluia. Yatondaka mobali moko te. Jézabel musala na yende yango wana. Azosalisa bana batu makambo mabe. Alléluia. Okokende na ville, okokende na barumbu, okokende kaka na Kinshasa oyo. Partout okotambola na bayolo wana. Alléluia. Okotambola na bakasavubu, okotambola na bakimbangu na kalamu, bamatonge. Alléluia. Okokuta molimo wa Jézabel ezotungisa bana na basi ebele. Surtout na butu, okomona bango molimo wana telemi. Alléluia. Abimisi bana basi na bandako na bango. Bana basi mususu ba mineur. Alléluia. Déjà Jézabel ça comme kosale la bango. Molimo ya Jézabel a komi déjà kotungisa bango. Alléluia. Amemi bango na prostitution. Alléluia. Tango moni mwana mwasa za ko se prostituer. Alléluia. Abimana mobali oyo. Abimana mobali oyo. Abimana mobali oyo. Alléluia. Mabe yebaka déjà molimo ya Jézabel dezotungisa bango. Okei na bamboka o mususu babengaka paka juma. Ya boko limbisa ngai. Alléluia. Mais tout le monde a na télévision, tout le monde a na internet. Makambo lekaka na mboka wana ya paka juma na vila Kinshasa na limete. Alléluia. Okomona makambo lekaka kuna. C'est-à-dire Jézabel ne akonzaka. Esprit ya Jézabel ne konzaka la plupart ya bana basi nyonso bazali wana. Alléluia. La prostitution. Tango moni yango ebake mutu azosala prostitution, ezande molimo ya Jézabel nde ezako tungisa ye. Alléluia. Amen, amen, amen. Alléluia. Yaya landa biso malamu komaka makambo na zolo bana yo. Tango ozomona bilembo oyo kati na moto, yebaka deja molimo ya Jézabel nde ezotungisa moto oyo. Ezotungisa mama oyo, ezotungisa mwana oyo ya moke, ezotungisa jeune mama oyo, ezotungisa jeune fille oyo. Alléluia. Ezotungisa adolescente oyo. Amen. Molimo wana ezotungisa batu bele. Okoyeba yango lisusu kati na mwana mwasi ke molimo wa Jézabel ezotungisa ye na vagabondage sexuel. Alléluia. Yango na katu solo belaka la prostitution. Amen. L'infidélité. Okomona kaka yango wana. Alléluia. Yango nde ezotungisa bana basi ebele, le vagabondage sexuel. Amen. Donc ye posa ya nzoto. Alléluia. Donc atonda kaposa ya nzoto te. Amen. Donc ozomona mwana mwasi soki akangi mwana mobali ya batu na mwana mobali tango so azokima. Alléluia. Parce que ye aza une insatisfaite éternelle. Alléluia. Une vagabonde sexuelle. Amen. Donc tango asali awawa asilisi ye akoko bima na bana mibali ebele na journée moko. Alléluia. Akei na komino oyo mobali, ake na komino oyo mobali, ake na komino mobali, ake na komino mobali. Donc yazana mibali partout, une vagabonde sexuelle. Alléluia. Et puis tango akei musala sala ka yangwana. Alléluia. Tango moni mutu na bilembo wana, yebaka molimo ezobundisa vina ye, eza molimo ya Jézabel. Alléluia. Elembo mosusu komona ya Jézabel kati na mwana mwasi. Oyo ezotungisa esprit oyo ya Jézabel, ezotungisa mwana mwasi na elembo mosusu ya lesbianisme. Alléluia. Lesbianisme. Amen. Okomona mwana mwasi yaya. Alléluia. Yalingaka kobima na bana mibali te. Alléluia. Kaka makambo yo Bible apekisi na Lévitique. Amen. Yango ye asalaka mwana mwasi akomisa muninga na ye mwasi lokola mobali na ye. Mwana mwasi akomisa muninga na ye mwasi lokola mwasi na ye. Alléluia. C'est-à-dire mwasi aza komisepelisa ye moko. Asepelaka na ye moko, asepelaka na muninga ne mwasi. Donc abimaka ye ba rapport sexuel na ye na muninga na ye mwasi. Lesbienne. Alléluia. Oh lelo na Kinshasa tozobenga balele. Amen. Tango zomona mwana mwasi aza lele. Alléluia. Yebaka déjà molimo ebundisaka fina ye, eza molimo ya Jézabel. Alléluia. L'esprit de Jézabel continue toujours. Ya ko menacer pe ko terrasser fina bana nzambe. Alléluia. La pédophilie. Parce que bana basi ya pédophile pe bazali.
Alléluia. Okomona mama moko mukolo. Alléluia. Mais ya bimaka na bana mike. Mama mobimba komi na 40 ans. Mais ye omona azo tambola, azo sala makambo ya bokeseni, ba relation ya bokeseni na mwana par exemple ya 5 ans. Alléluia. C'est une pédophile. Tango moni mama ya nengona, molimo ezotungisa ye. Alléluia. Eza molimo ya Jezabel. Amen. Okoyeba yango lisusu. Amen. Na excès de maquillage pa na mwana mwasi. Alléluia. Okomona mwana mwasi musu azana no mwana muke. Mais abanda ba maquillage lokola ba mama ba yaba 62 ans. Alléluia. Yo zana no na 14 ans, ozana no na 13 ans. Mais soka teli yo maquillage awawa. Alléluia. Maquillage wana eko kende lokola mokolo moko boye. Nyonso wana bit na ngweza nini? Jezabel kati na ye pona a séduire. Ozana no mwana moko ozana 12 ans. Mais maquillage na yo bandi ko attirer mibali. Alléluia. Jezabel ye moko soko tali na 2 Rois na chapitre 9. Alléluia. Okomona na verset 30 avaba bomaye. Bible lobi a se maquiller. Azuma ntsala ya misu, atie basile na misu milai. Azotala siko jei na se ya fenêtre. Alléluia. Azotuna jei oyende pona kimia. Jei alobi kimia ya nini ngana eko luka nayo. Alléluia. Jei atuni banani baza pour ngai. Ezalaki na basali na ye. Basali na ye balobi biso toza pour yo, toza na yo. Amen. Alobi botindika ye, batindika Jezabel na fenêtre. Ne pas ya kufa liwa ya Jezabel ezalande bongo. 2 Rois chapitre 9. Tala na verset 30. Alléluia. Nzambe nanga asala yo bolamu. Alléluia. Mwana mwasi mususu mama ozomona soka tilio na maquillage apetiki ba maquillage wana nelongi. Moko na yo moko zobango zoba oyo démon, oyo ndoki, to oyo nini. Donc excès de maquillage. Donc mutu fuata la ye kaka. Alléluia. Mama dozena no na ba maquillage. Alléluia. Sœur, dozena ba maquillage. Alléluia. Tiaba maquillage moko simple. Tiaba maquillage simple. Oza mwasi kitoko, ozala naturel. Alléluia. Ezana ndeko moko na mopanzi na ye uta ndeko wana zali akoya koluka yo partout akozala. Alléluia. Parce que c'est toi nde ozali oyo uta kina mopanzi na ye. Kuboma nzoto te na ba maquillage ebele pona koluka ko séduire bato. Alléluia. Ko tiaba cils ebele, ko zwa ba suki, o tiaba couleur ebele bele. Ti okomi lokola démon moko boye, lokola mutu moko awuti na lifelo, lokola mutu moko abimi na samai. Alléluia. Ba maquillage belé, excès de maquillage. Amen. Donc babilembo oyo soko moni yango kati na mwana mwasi. Alléluia. Oko comprendre mbala moko molimo oyo ezotungisa mwana mwasi oyo ezande molimo ya Jezabel. Alléluia. Tolobi keno mwana mwasi oyo komona ngo na elembo alinko induire mobali na ye na nzela ya mabe, to ko induire baninga na nzela ya mabe. Alléluia. Kolongola bango na nzela nzambe, kolongola bango na nzela malamu. Alléluia. Okomona elembo ya impudicité, okomona elembo ya infidélité katina mwana mwasi, okomona la prostitution katina mwana mwasi, okomona le vagabondage sexuel, okomona la pédophilie katina mwana mwasi, okomona le lesbianisme. Elembo wana molimo wana katina mwana mwasi, et puis trop de maquillage, excès de maquillage. Tango mona ngo katina mwana mwasi, okoki directement ko sosola ete mwana mwasi oyo ezande Jezabel moto azotungisa ye. Lelo Jezabel ba jeune fille nde moto Jezabel azosalela mingi. Alléluia. Parce que ba jeune fille nde Jezabel azosalela mingi. Mwana moko ya moke okomona mwana zana 15 ans, mwana zana 16 ans, kende na ba commune mususu. Alléluia. Mwana ya 15 ans azobanga papa ya 60 ans te. Azoya na ye pa ya papa ya 60 ans, papa ya 70 ans, azo séduire ye papa wako kozala koko na ye. Mais mwana na moke asali ba maquillage, aye alati, azo sala mouvement du serpent et tout ça, azo séduire papa wana. Azo séduire koko wana. Alléluia. Amen. Azo sala mingi kati na ba jeune fille. Yango na zolo bana yo ndeko na ngai. Yo zana nu elenge. Alléluia. Bible zolo bana biso okoki ko pratiquer fornication te. Alléluia. La fornication, c'est le fait d'avoir les rapports sexuels avant le mariage. Alléluia. Banana nzambe ebele,
ba jeune fille ebele lelo bakoti na kati ya fornication. Fornication wana bazosala yango na ba papa mikolo. Alléluia. Ndetango ozomona bilembo wana yeba deja molimo ezotungisa mwana oyo ezali Jezabel. Alléluia. Bien-aimé, tokoyebisa bandeko na biso ya régie kuna na bemel na régie ba talisaka biso déjà temps et parce que nazomona temps ya émission na biso et bandi déjà kopusana. Alléluia. Namoni bazosinali biso totikali na moi quelques minutes. Alléluia. Tokopesa troisième point. Alléluia. Tozaka na définition et tozolakisa esprit ya Jezabel ndenge nini ezosala kati na banani. Alléluia. Tolobi ezosala na kati ya bana mibali lokola na kombo ya Asmodée. Ezosala na kati ya bana basi lokola na kombo ya Jezabel. Topesi bilembo nango. Alléluia. Okomi sikoyo point C na minito totikali nango muke tomeka un peu ko décortiquer oyoyo troisième, donc c'est-à-dire point C na biso. Et pas yo tozomona molimo ya Jezabel ezosala à part mobali, à part epai na mwana mwasi, molimo ya Jezabel C. Alléluia. Tozomona yango ezosala lisusu na fashion. Hey, alléluia. Fashion. Amen. Ce qui totali Bible bien aimé tozana tanga kotanga te. Mais yo kotanga yango na ndako. Romains chapitre 12. Alléluia, na verset 2. Amen. Romains chapitre 12 na verset 2. Je vais paraphraser pour toi. Bible Zoloba, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez plutôt transformés par le renouvellement de l'intelligence et de la sagesse. Alléluia. Afin que tu puisses discerner ce qui est la volonté de Dieu et ce qui ne l'est pas. Ce qui est bon et ce qui ne l'est pas. Alléluia. Fashion. Amen. Ezana bana na nzambe ebele lelo bien-aimé. Alléluia. Bazozwama esprit ya Jezabel ezokota kati na bango na nzela na fashion. Alléluia. Fashion oyo euti na sena mai. Fashion oyo euti na deuxième monde. Yango ba bimisi yango na mokili. Ale ba jeune fille, ba jeune garçon. Alléluia. Jezabel auti tina sena mai. Esprit wana akoti na nzela na fashion. Alléluia. Lelo akomi ko détruire vie ya ba jeune, akomi ko détruire ba vie ya ba maman, ba vie ya mibali. Alléluia. Yango Bible zoloba na biso na mokana Apocalypse chapitre 12 verset 12. Alléluia. Apocalypse 12 et 12. Je paraphrase. Bible ezoloba na biso boye. Et les cieux. Alléluia. Et ceux qui habitent dans le cieux. Mais malheur à la terre et à la mer, car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère, sachant qu'il lui reste peu de temps. Alléluia. Bible lobi esengo na likolo pe na bato babandi sami na likolo. Alléluia. Mais mawa na mabele oyo pe na se na mabele. Alléluia. Ya mabele oyo monaka, mai oyo monaka, na se na yango eza mokili mobimba. Alléluia. Mami watavanda kakuna. La reine Jezabel, esprit na ye evanda kana se na mai. Alléluia. À la mer. Alléluia. Et molimo wana yango ndezo déranger bana na nzambe ezo bima. Alléluia. Ozomona eye na mokili. Fashion. Okomona ba ayena ba coiffure. Alléluia. Ba coiffure musu ya ba démon. Et wuti na deuxième monde ba bimisa ngo na mokili. Alléluia. Ba démon bazalo ko bata maboma. Démon ya pesa ka mutu liboma. Démon ya vanda ka l'esprit ya fou. Alléluia. Abimi lelo na nzela ya fashion. A côté kati na ba jeune garçon, a côté kati na ba jeune fille. Alléluia. Okomona bato locks. Alléluia. C'est une coiffure de démons. Alléluia. Tango zo mona mutu na ba coiffure wana. Ezala mwasi ezala mobile. Ya. Molimo oyo ezotungisa yo. Eza molimo wa Jezabel. Na ko conseiller yo kende ko kata yango. Alléluia. Bible zolo bana ba Corinthiens. Mobali esengeli tozala na suki milai. Suki mulai epesa minde pona mwasi parce que yango nde voile na ye. Alléluia. Mais yo mwana mobali na basuki ebele. Alléluia. Yo wana zokanga, yo wana barasta o fashion. Alléluia. Bato ebele bakomi kolanda fashion. Or na nzela na fashion wana nde Jezabel akoti. Jezabel akoti na elamba. Jezabel akoti na coiffure. Alléluia. Aye na ba tatouage. Alléluia. Au fashion. Bible ezobisa biso na Lévitique chapitre 19 le verset 28.
Alléluia. Mwana na nzambe esengeli te otola na tatouage. Tatouage eza ya nzambe te. Tatouage na nzoto eza mabe. Parce que ba figure wana oyo yozo tatoué na nzoto na yo, ba tampon ba caché oyo dessiné na nzoto na yo. Alléluia. Oyebi bilongi wana te, bilongi ya ba démon. Ba croix mususu, ba croix égyptienne. Alléluia. Bokomi ko bamba yango na nzoto. Fashion. Alléluia. Jézabel, la séduction. Ndezo bundisa yo frère. Alléluia. Et sambiselo ezali. Alléluia. Ne sois pas conforme au siècle présent. Kolanda makambo ya mokili otende konangai. Alléluia. Kolanda bilandela landela te ozomona ona mokili oyo. Amen. Makambo ebele ewuti. Alléluia. Na sena mai. Yango Bible ezoloba na biso nous devons être transformés par le renouvellement de l'intelligence et de la sagesse. Alléluia. Ezana biloko ebele ndoko yeba. Amen. Oyoyo eza ya nzambe. Oyo eza ya nzambe te. Senga molimo mosantu asunga yo. Elateli oyo eza ya mwana na nzambe. Elateli oyo eza ya mwana na nzambe te. Alléluia. Tokotaka ba boutique biso nyonso, tokotaka boutique moko. Alléluia. Mais mwana na nzambe okoko somba nyonso tute. Okoko sombe lamba moko te na païen. Okoko lata ndenge moko te na païen. Alléluia. Amen. Bilamba mosusu ozomona zoloba fashion. Ba dessina par exemple lisu. Yo ozomona ngo fashion. Mais oyebi te molimo nini oyo memi. Elamba mosusu ozomona fashion na ba croix égyptienne. Alléluia. Nzoka ekotela yo esprit de mort. Jézabel akota memela yo esprit de mort. Alléluia. Mais elamba oyo lataka. Yo yebite. Ba caché mosusu. Okolate lamba tala ba beta yo caché mobimba ya mutu ya squelette. Alléluia. Fashion. Mais Jézabel ye wana vandi wana. Esprit de mort aya kotikat na yo. Alléluia. Fashion. Mwana mwasi okomona ya latikola. Mwana mwasi okomona ye kaka na basengle. Azobanga te oyo papa azali wana, azobanga te oyo ba pasteur bazali wana. Alléluia. Azobanga te alati kola nzoto nyonso akibomo se dessiné. Alléluia. Alati sengle ozomona mapeka nyonso tuna se ezomonana. Bible ezosenga biso basi tolata d'une manière décente. Alléluia. Tokeba na fashion. Ne nous conformez pas au siècle présent, mais soyons plutôt transformés par le renouvellement de l'intelligence. Malheur à la terre et à la mer. Alléluia. C'est amabele senamai. Et puis miseli biso makambu ebele. Biloko ebele ya mabe. Ba coiffure ebele. Okomona mwana mobali. Alléluia. Akati coiffure na bana basi pena komona. Akati sisuki. Azui nyonso akokoli nzinga nzinga. Azui atiki kaka awa. Alléluia. La queue du dragon. Satana yewana. Jézabel wana. Olati na mutu. Mukila ya dragon. Alléluia. Et sambiselo. Ezali. Alléluia. Bien-aimé, Zambe asala yo bolamu mingi na régie. Bazo sinali biso parce que la télévision c'est le temps. Alléluia. Et tokomi na suka. Amen. Simba ba point oyo. To lakisio déjà sur l'esprit de Jézabel. Amen. To zakaka na premier point. Toko continuer yango na émission na biso oezoya. Alléluia. Na émission ko zangate ko rataka émission ote. Chaque jour na 16h. BML Télévision. Tozali wana l'émission Le Temps de la Race Élie avec le révérend Patience et Pamelo Lukikeba, les rhumatologues. Okokutanga na zali wana na 22h. Okokutanga na zali wana. Amen. Toujours na 1h du matin, na 5h, 6h du matin, okokutanga na biso lisusu, okolanda enseignement au malamu. To luka o s'abonner na chaîne na biso ya YouTube Mère HD TV. Alléluia. Kende kuna s'abonner okozwa ba mateya ezakune belé ba enseignement ezakuna ya kitoko ebele oyo ekoedifie yo. Alléluia. Tonakat na YouTube obeti kaka Pasteur Patience Pamelo Lukikeba. Obeti no kaka Pasteur Patience Pamelo. So obeti kaka Pasteur Patience Pamelo banda ko luka na YouTube okomona biso. Amen. Zambe asalo bolamu tokute na mbalasima to pamboli bandeko nyonso ya régie ya chaîne na biso ya télévision BML Télévision. To pamboli ndeko na biso les cordons igas mankana wazalaki bongo na sima na caméra lelo. To pamboli ndeko na biso kuna na régie Patrick Kass. To pamboli ndeko na biso lisusu kuna na régie Youssoufa Jefte Lenda azakuna na régie Nzambe apambola bino ndeko na biso asunga kabiso mingi awa na caméra lelo aza malade Nzambe akutana na yo epa ozali kuna
ndeko na biso Fortina Malambo Nzambe asala bolamu mingi topamboli mosali na Nzambe le berger Caleb Yassa ya mission évangélique La Raceli, notre administrateur Nzambe apambola yo, notre secrétaire tomoni azawana za ko assister biso la sœur Béni Matondo, que mon Dieu te bénisse. Nzambe apambola maman na biso nono Sita Lukikeba, que mon Dieu te bénisse maman pour notre soutien. Zamba salobolamu topamboli bana na biso nyonso l'apôtre Mardoché Lukikeba Zamba salobolamu et Béni Lukikeba Nzamba pambola yo, Juliana Pamela Lukikeba Nzambe apambola, Theresia Maria Lukikeba Nzambe ayebana ko pambola bino mingi na pamboli bandeko ya basi obozolanda biso, ma sœur Eugénie Nzambe asalobolamu mingi na njili kuna pa ozolanda biso, ma sœur Emily Nzamba pambola yo, ma sœur Mimi Nzambe asalobolamu mingi partout bokolanda biso na France, bokolanda biso na Canada, bokolanda biso na Suisse, bokolanda biso na Angleterre, mama Berthe Keta Nzambe nanga asalobolamu na Suisse, mama na biso Nancy Nzambe asalobolamu mingi, le pasteur Jean-Maxime na Paris au Pambwama, l'évangéliste Freddy Bwana kuna Bwanda plutôt kuna na Suisse, papa Nzambe apambola yo mingi asalobolamu tala émission na biso ekomi na suka tozolobela na thème monene l'esprit de Jézabel na kati na émission na biso le temps de la Raceli, télévision ezangonga bien-aimé botikala na kimia tokutani na mbalasima pona suite ya enseignement na biso sur l'esprit de Jézabel botikali na kimia nde Nzambe nanga azana bino abatela bino petolobi bye bye. Musungi salananga Musungi azala na biso kotika